pour que tout lobela o etali maloba na ye. Maloba ya Nzambe eza maloba oyo epesa oyo ebotaka mbuma. Na yango tolingi tozwa ba Bible na biso. Tozotanga na livre ya Genèse. Genèse chapitre 1 verset 1 à 5. Na otanga na français Bible Bible. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Et il y avait des ténèbres sur la surface de la terre. Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fit. Dieu vit que la lumière était bonne et Dieu appela la lumière. Et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Dieu appela la lumière jour et appela les ténèbres le soir. Ainsi, il y eut un soir et il y eut une nuit et il y eut un matin. C'est fit le premier jour. Amen. Amen. Tolingi to partager thème moko oyo kosunga biso ba vie na biso efungwama dans tous les domaines. Thème on Nzamba ko partager na biso thème nango ezali au commencement Dieu. Na ebandeli Nzambe. Bien aimé, bato batiaka Nzambe ne bandeli ya makambo na bango nyonso. Bazalaka toujours na succès na makambo na bango. Bato oyo batiaka Nzambe au commencement ya makambo na bango nyonso. Bazalaka na échec te na vie na bango. Bato batiaka Nzambe au commencement ya makambo nyonso. Bazalaka toujours na protection totale. Bato batiaka Nzambe en première position, c'est-à-dire makambo nyonso ya malamu ezalaka pona bango. Na opesa exemple. Yo oza na kati ya ndako na yo, bongo basassin baye ko na ndako na yo. Soki ba beti porte, ba moni ke mutu moko bimi, oya leki bango na force, na ndako wana moyeso ba ko sala buzoba ezate. Omana suka ba koloba vie limbisa biso. To bosana ki place ko kende, to banzaki ke to ke pa mususu. Nzoka nde pa na biso vie. Parce que mutu moko aza liboso, ye aza au-dessus de tout. Bana Nzambe baza ko échouer mingi lelo parce que bazozwa Nzambe bazochaye après avoir échoué. C'est marqué ko luka présence ya nani ya Nzambe. Après avoir échoué, c'est marqué ko luka intervention ya Nzambe. Et bato ebele pe. Soki aye Nzambe a tché en première position, ba mso ba tchaka Nzambe pour un intérêt. Bien aimé, si tu viens devant Dieu, ko yaka pon intérêt te. Yaka po na Nzambe, yaka po ocha Nzambe na première position, pe makambo se kozala bien. Et to moni ke Bible lobi na ebandeli ezalaki Nzambe. Et tango ne bandeli ezalaki Nzambe, eloko liboso o Bible lobi Dieu créa. Bien aimé, soki Nzambe aza au commencement ya makambo no nyonso. Ye na kati ya vie na yo, abanaka ko commencer à ko créer. Et makamba banako créer na vie na yo. Et banako zala différent na oye ko zala pa ya bato mususu. Et tozomona Moïse azalaki responsable, un père de famille. Mais ce kaza na rendez-vous na Nzambe, azwi Nzamba tche au commencement, abosa na kaza na bana, abosa na kaza na famille, abosa na kanyonso. Soki Nzamba yebisa yaka lobi de bonheur. Ko ya retarte na ero Nzamba zo yebisa ye atiki nyonso akepa Nzamba. Parce que Dieu aza wapi au commencement. Bato batiaka Nzamba au commencement, ba bosa na kaya bango, bakanisaka mingi oya ya Nzambe. Et Bible lobi mutu azocha Nzambe ne bandela makambo na ye. Nzamba kotika yete au bon plaisir de ses ennemis. Jamais nemi moko akoya adondo likola vina yo, likola bana na yo, likola ndako na yo, likola commerce na yo, si Dieu est au commencement.
tango nzamba za au commencement ilingolo ba tango nyonso bazo ya epa na yo muto liboso ba komona nani nzambe ba komona nzambe bongo bisika nzamba zo régner est-ce que Satan ya ko régner ayaka ayaka te Moïse tomoni atiaki nzambe na première position et nzamba salelaki ye bato bazwaka nzambe batiaka bango na première position nzamba utilisaka bango bakomaka ba instrument na ye et soko comme instrument na nzambe okomi bosana tokomona Moïse awa akesala ne 40 jours et 40 nuits mais un père de famille parce que nzamba bengisi ye aya alakisa ye ndenge nini na kotambusa peuple na ye Moïse a sali 40 jours et 40 nuits. Mais, tout comme on a résultat, il y a au commencement Dieu, Moïse tango a quitté, et tant et changé. Ce qui est là, c'est notre engagement à Nzambe na bandeli. Bien aimé, dans cette place, dans 1 mois ou dans 3 mois, il faut changer. Et vous allez entendre ça. Et ça, c'est pour mbongo te. Mais ça pour na pouvoir, on nzamba ko tchaka na biso, pour na domination, on nzamba ko tchaka na biso, pour na force, on nzamba ko tchaka na biso et pour na ba capacité na ye. Nzambe soki mutu azui première place na vie ya mutu wana, nzamba pesa batu biloko mine. Biloko wana soki ye na vie na yo. Bien aimé. Ata ndoki yango azalaka ndenge nini? Ata mutu yango azalaka na pouvoir ndenge nini na tia kolongo te. Et biloko mine wana ezali la force, le pouvoir, la puissance et la domination. Soko za na biloko mine wana na vie na yo. Atando kiango yazalaka le plus réputé à famille a obanga yo. Même na quartier na bino, on a église wana bat ba ko envoûter. Mais soki yo za wana a kosala musala te. Parce que pouvoir les akate na yo yango na yaba na komona. Et Bible lobi. Paul azoloba, j'ai été crucifié avec Christ. Ce qui les longa nazo vivre et ça soso ngaite mais za Christ mtazo vivre kati nanga yo tango Christ azo vivre na kati ya vie mutu elingolo bake yende mutaza na première position ça dit que na nyonso bino boya ko luke pa na ye mutali boso boko mona za nzambe soki bandoki baye ko luko na butu bako mona yote bako mona liboso nani nzambe. Je connais un quartier et c'est là qui quartier moko spécialiste na kindoki. Bazala ki likelemba na bango ya kolia batu. Bon mukolona mama ezaki prévia pesa mwana na ye ya mobali. Mwana comme d'habitude avant la sambeli nzambe ngana lali tika nyonse za na maboko na yo. Mwana lali na ye. Bandoki bake baye baye kokuta zotanga Bible. Babinda na lali te. Tozela era kolala bongo to bete kosikibota. Bake basali ba trafic na bango ba ye vers 2h du matin ba kutie kaka zotanga Bible mais mwana lala kate ti ero zotanga Bible ba ye 5h ba kutie kaka zotanga Bible elekeli bango na tongo moka yiko lukaye atuni Alphonse yo lala kate abi pwani oh mais lelo to ko tala yo ko banda 22h ti 4h du matin zotanga kaka Bible mais comment yo lala kate habite maman oyo monaki wana ezalaki ngate mezaki ange na ngai osoki nga na lali ye memaka nga moyo mona nga ezate pe bayebisi ekangama na nzambe wana parce que lelo ezalaki mokolo ya kolia yo mais ntango nyonso toye tozokutu kaka ozotanga Bible pe bisika ovandi ezopela moto moye topusana ezate yango etindi nga na ya kotuna yo pukolalaka te soki ndeko Alphonse wana bikaki parce que nzambe azalaki na première position au commencement nzambe. Maman, papa, so olingi bana no bazana protection. Na makambo nyonso tiaka nzambe. Même soki aza na kati ya libomo. Loba nzambe moni mwana oyo aza yo. Oya ko simba ye. Tikete moto wana ayeba vraiment ka simbi nani nzambe. Ya aza yanga te. Omona mwana wana ko bota mana kimia pe makambo nyonso kozala malamu. Et nzamba banda ko créer. Chez Dieu, il y a ce qu'on appelle la force attractrice. Force attractrice, c'est ça que et ça pone benda bato. Okoza lokola aimant. Yeso abanako sala campagne d'évangélisation tenen to sala kalelo to tche ba fiche.
Mais force ezalaki kati na ye. Lokola banako tia Nzambe en première position. Okotanga na Bible azoloba ma nourriture c'est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Ça dit que banako tia papa na première position. Musala papa na yena. Le reste après. Donc comment la tanga zelaki na 12 ans ba yeko lukaye azoloba non je fais l'œuvre de mon père. Et na 30 ans ba yeko lukaye ba yebisete bande kono bazali bana lobité. Ba minanga ba frère nanga baza o bazo sala la volonté de mon père. Mais o ba yeko lukaye eza banani. Bande konaye parce que ba lukiye partout ba moniete. Ba yeko se retrouver à la quatre église. Abi je fais la volonté de mon père. Ba yeba lukle biloko kolia lobi non ma nourriture c'est de faire la volonté de mon père. Ça dit que Nzamba zalaki na première position na nyonso bandai kosala. Bien aimé soto lingi to resur na vie. Soko lingo mona succès na nyonso kosala. Soko lingi yo odondo ndenge batamokile balobaka. Bipa nyonso kozala. Soki yo telemi bisika wana. Molimo moko te mabe kozala pouvoir et agir. Tia Nzambe na première position. Kocha tata te. Soko che tata lobi akokufa. Soko che pasteur lobi pa kosala nini? Akokufa. Tia Nzambe. Oya kufa kate. Soko che Nzambe na première position. Obana makamno se kozala bien. Et kati na yo abanda ko créer. Et biloko ya ko créer, yango ko permettre bato ba tatola ke azan Nzambe. Pe soki Nzambe azan na première position. To comment la Bible lobi Nzambe a créé likolo na se. Soko tali les cieux, ndenge ba komelango, ezana combien de lettres? Ndana za na Bible. Ndenge ba komela les cieux. Ezaki na combien de lettres? Hein? 5 lettres. Balobi il créa le cieux et puis bationgo na pluriel. Et l'ingolo ba likolo ezala kaka moko te. Ezako leka moko. Soko tali mapata après mapata toza na ciel. Mais Nzambe a créé qui ciel était. Babi a créé le cieux. Ça dit que a créé ba mapata te ba mapata za nuage. Les cieux na yebite na lingala baloba ondenge nini. Mais a créé ngo ebele. Et surtout tel na Bible baloba Nzamba vanda wapi? Hein? Dans les cieux. Quand il est Nzamba vanda? Non. Nzamba vanda na troisième cieux. Première yango otomona koyo. Après mapata, omoni bleu wana. Yango bien les cieux. À part les cieux là, il y a un deuxième cieux. Oba benga deuxième monde. C'est là où le diable vanda. Et si ka vandi sa bo konjinaye. Et Nzambe avanda ka sikona troisième cieux. C'est-à-dire après distance soti kuna, dans likolo kuna distance susu ezali. Après wana mapata mususu pe ezali. Sikotela lo sambo na yo, il faut longwa wa isika biso toza et percer premier cieux et percer deuxième cieux et comme atina troisième po ba yokango. Ce que c'est le sambo moko ndengwana ezanga valeur. Et comment? Yango ba prière monsieur zaka lokola milinga hein. Ce que ozo sambela ipanzani kaka bisika yoza. Abu. Le sambo ezanga pouvoir, le sambo ezanga force, le sambo ezanga domination. Moyen comme na troisième cieux ezate. Kakawa eko kangama. Yango mona bato ebele aloba na sambela Nzambe na zo réponse. Parce que le sambo n'est commenté. Bien aimé, le sambo na yo, il faut un pouvoir. Parce que Nzambe a créé pas le ciel, mais a créé le cieux. Ce qu'il y a vendu na troisième cieux. Musika pour le sambo n'est comment. Mais le sambo on a pas commenté pas Nzambaza. Il faut Nzambaza na première position. Et ça loko la dame hein. Ce que vous avez des dames. Bongo koti dame. Dame azana makoki ya ko sauter bisika nyonso. Amen. Mais ce que vous avez pion, o bana okenega malembe malembe. Mais ce que siko yo komi dame, ça dit que vous pouvoir wana ya Nzambe et comme liboso na yo, o komi na makoki ya ko sauter, ya ko koma bisika yo kokaki ko koma te.
Et loko nde zanga kana ba chrétien ngwana. Tozo benga ma ba chrétien, mais pouvoir na nzambe zate. O mwana ndeko azo banga ndoki, mwa ndoki moka muke, mazo banga ye. Maintenant mutu asambelaka. Na ndoki, nana leki na pouvoir. Mais tout le monde a mingi baza awa. So ayebi ke akele ti ya ebrusa. A pusa na te. Même so ba pese loka kolia moya lia. Azo banga parce que ba kolia ye. Ndoki vanda na ye. Akima nde pouvoir eza paina. Ko bangete. Batu babanga parce que Dieu n'est pas na première position. Mais si au commencement eza nzambe, bien aimé, Dieu va créer un pouvoir. Et qu'on a créé automatique. Yo te mto kozana posa nango. Lokola nzamba vandi kati na yo, ye moko mutako créer pouvoir wana. Yonge eza malamu to tia nzambe na première position. So to tia nzambe na première position, lo sambo nyonso ko sala. Et ko koma pa ya nzambe, pe lo sambo ne ko pesa mela réponse. Ce total les cieux, eza na 5 lettres. Et la terre, mo wana terre, eza na combien de lettres? Hein? Non, 5. Le cieux, ils ont 5 lettres. La terre, mon kaka terre, ils ont 5 lettres. Si vous avez un loboko nangai, tel un loboko nangai. Ils ont mis sabi boni. 5. Ils ont mis sabi? 5, hein? Si vous avez un makolo ils ont combien? 5. Pour ne permettre de faire la penza mouto, ils ont combien de sens? 5 sens. 5 sens. Ça dit que le chiffre 5 et pas ensemble Zanatina. Ce n'est pas pour rien babengango le cieux, ba comment avec 5 lettres. Ce n'est pas pour rien la terre, ba tchanga avec 5 lettres. Ce n'est pas pour rien nzambe na loboko na yo acha misapi mitano na makolo na yo mitano pe na nzoto na 5 sens. Le chiffre 5 est un chiffre ya responsabilité. Nzamba lobi je bénirai l'œuvre de tes mains. Nyonso yoko simba. Ngazame na usani. Na kopambola ngo. Parce que zanga. Soki nzambe naza au départ ya makambo no nyonso. Nyonso yoko simba. Meme banako simba te. Soki ka yo simbi yango makambo usani nini? Eko bonga. Exemple. Boyi mukolo Jacob akoma ke pa ya Laban. Ayako kuta misala Laban ndenge nini? Na kokweya. Eza bongo te? Mais présence ya Jacob et pas ya Laban et sali ke biloko na ye fuluka. Parce que mutu moko aza wana aza na pouvoir ya nani? Ya nzambe. Jacob komone bandelezaki mabe, mais ava koma pa ya noko na ye akutana na mutu moko komone zalaki Melchisedek, roi de Salem. Yem da changé qui est combo. Alors désormais, comme on est sur Jacob, mais comme on est comme nani? Israël. Le tia qui est nanda quoi là-bas. A comment déjà nani? Israël. Penzamba yebise moto moko ta tika ko bondiso pa longa yo. Et pas no ba bomi moko yo ko boma 10. Yango sala makati lelo. Une petite nation mais très forte. Parce que au commencement, nzamba zawana. Bato bakomono ba ko sakala no bakomono loka muto pamba. Mais soko lati, eza loka ndeko na ngai azani nzoto mike. Mais soka lati lamba ya général. Bato nyoso bazaba bomo minene bazaba caporal bakosani. Lo sako côté. Donc bakokauka. Bakotela kinzoto mike na ete, mais bakotela pouvoir ezakati na ye. Et loko nde sengeza na ba chrétien ngwana. Au commencement to tia nzambe. So to tia nzambe, soki nzambe akutani na yo, amoni eloko moko mabe kati na yo. Suka kolongola ngo. Akotika te. Lelo soki ndeko na ngai abandi kotambola na gouverneur mboko yo. Vine ko zala ndenge za lelo. Et osani. Et ko changer. Parce que akutani na mutu moko. Te. Soka te bien non. Na bilambo moyo tambola nanga, exact, il faut changer. Soki yaza na mbongo te, mutu akopesa mbongo ezana. Eza gouverneur wa mutu akopesa mbongo. Yanga na yebiso même si naza na 5000 te. Mutu na ndimi kopesa les 5000. Ye mutu akosani. Ah opesa. Posoka pesi na bani ko attaquer ye. Ba natanga ka ba yebsa ke lore l'argent t'appartient. A final ezaka ngo lokota.
ozalaka londe pauvre boye pona maboko nanga nazomona ngo te. Si c'est vrai que l'or et l'argent ezalaki ya yo lokola nga nazalaka mwana na yo nasengi yo olinga osani faut pesa de lokola ozopesa te ozalaka no pauvre wana yo kamona makambo zolo kobi oui ozalaka pauvre posoko ozalaki bena riche mais lolakisi yango aloba ti mwana ozosakana nanga bopesa ye taba opesaka ye sikoyo na ndimi kozalaka mpenza riche mpo nazwi yango. Nzambe akocreye eloko ezalaki te na vi na yo akocreye yango akobenga yango ezala. Jacob tanga yaki na ndako ya laba ezalaki bien te ezalaki na kokweya mais présence na ye comme Israël pona mutu moko atya nzambe liboso ntango ya koti na misala nzambe pa koti na misala wana esika échec ezalaki échec abu esilaki esika laba bandaki kolela pona misala na ekweyaki ntango kaka mwana nkazi ya ye amoniki misala emati e na suka na yango lokola ndeko atyaki nzambe na liboso ndeko oyo tanga zonga na mboka na ye azongaki na bozwi ya mingi. Totya nzambe na première position nous aurons le pouvoir tokozala na autorité tokozwa domination pe tokozwa force ekokoma kati na biso. Soki otangi na Luc Yesu ntango azotinda bayekoli apesa bango biloko mine wana balobi apesi bango force et domination et puis apesi bango pouvoir et autorité po esika bango baza badomine epai benemi na bango baza nini bazali. Voilà eloko nzambe azoluka pa na biso bakretien totya ye na première position. Soko otye nzambe na première position bisika nyonso okoniata akosala ke ekoma na domination na yo. Nyonso oyo kosimba akopambola yango, nyonso oyo koloba akokokisa yango. Parce que Bible lobi naza na sima ya maloba ya bato nanga mpona sa nini. Est-ce que yo mto kokisa yango eza nga te nga na lobi mais lokola nga nzambe naza na yo suka nzambe akosala nini akokisa yango mpa yoka soni te. Et c'est ça mpona miracle esala mais ezaka likambo kaka koloba moto azotambola to yebiso nom de Jésus marche lokola Yesu ayebi ke balobi kombo na ye Yesu akosala nini akosala nyonso kombo na yoka soni te mpo motu wana tambola parce que au départ otie kombo na ye yango Yesu alobaki en mon nom vous chasserez les elingo obaki botie kombo na nga liboso soki oke kobondela mpona malade wana ekokende milimo mabe ekobima na kombo na nga. Donc ça dit nga nzambe nazala na première position. Yesu mpona lakisa bato losambo alobaki voici comment vous devez prier. Alobaki te que voici comment nous devons prier. Poya mityaki te lui en tant que Dieu alobi voici comment vous devez. Notre Père qui est aux cieux alobi que ton nom soit sanctifié. Première position zanan. Que ton règne vienne. Deuxième position nan. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Troisième position nan. Tozomona hein? Yesu atanke nzambe. Alobi soki bozo sambela. Na makambo na bino nyonso. Première position nzambe, deuxième position nzambe, troisième position nzambe. Et si manangwe landi, donne-nous notre pain hein? De ce jour. Mais ça te que nzambe donne-moi après nzambe. Akopia ote. Abata mono lokoso. Kako senga na kosenga. Jamais kutaza na souci atianga ne bandeli. Je me souviens de kota retraite moko na ba mame vodi na Kinshasa. Depuis to kota kaka ko sambela na ko sambela. Et comme va dernier jour nzamba siliki. Abi comment depuis bino bokota ki retraite kaka ko senga na ko senga. Sikona lingi suma kamba ko senga. Te. Bo sale loko mususu. Oye ko sepel sanga. Ali mbonzambe promesse to ko chao siko diki. Siko to banaka ko kumisa ye. Banaka ko loba ndenge nzamba zalaka. Banda ko lula ye. Tango to bandi ko lula ye. To luli nzambe. Nzamba sepeli. Tango nzamba bandi ko loba. Bandeko.
abandi koloba de 22h jusqu'à 8h du matin. Parce que tu sepeli siye. Abi depuis boyaki bilonga ko senga ngana lo bo sepeli singate. Soko lingo zwa. Et loko zo senge pa nzambe. Première position tchakada no nzambe. Yo na suka yebisa nzambe. Ah papa, na lingaki na senga yo, mais na moni loko ko senga yo ezate. Oyebi ba posa nanga kokisa yango. Ababa mwana ya sali 2 heures d'état de prière, a senga te loko moko te pona ye. Boko kokisa ba posa na ye nyonso. Yango intercesseur a senga ka pona vie na ye te. Jamais un intercesseur assemble la pona vie na ye. Jamais un intercesseur assemble la pona famille na ye. Aroyeb Sanzambe, je n'ai pas le temps de prier pour ma famille. Mon devoir c'est de prier pour les autres. Mon devoir est que ba fardo ba sanini elongwa. Ngala sa tete ntela ba mekambananga. O yanga nzambe yo talango. Pour Sanzambe yango wana. Tola tabiloko mine wana bana nzambe. Mais ko ya soko tie nzambe na première position. Mais attends tie nzambe na première position ko zoye mwana musala te. O batebele bazwa nzambe mwana musala. Oyi mwana musala kuiko sala otinde misale belé mena suka lifuta ya mukie. Après po yebise kote na zuna nombongo te kanga muteme ya kasiko sala deuxième mois. Yende mutute po ya liaka te. Nzambe za mwana musala te. Ko zope lokola mwana musala te. Mais je lokola papa. Au commencement chakaye. Au mona makambo nyonso ko sala. Ate sika ngezala ki penza balobaka awa ba esimba kate. Mais pas na yeko simba. Et loko musuto moni awa tango nzamba sali balobi la terre ezalaki informe. Ezalaki na forme te. Et sika nzamba za même si sika ngezalaki na forme te. Mais si Dieu est au début, azane bandeli. Et si vous avez une malformation, il y a bongisaka. Est-ce que l'église est au Ganga? Amen. Bible lobby, la terre était informe. C'est-à-dire que ça une forme. Mais nzamba mutape sango forme. Oh izalelo. Et là kami baleba lobby, la terre était vide. Ce qui est tonda oyo. Eza nzambe mutatondi sango na munoko na ye. Yo ere moko santaka vide. Ke na sentir prenda poche za vide. Nazo sentir ndako nanga eza vide. Nazo sentir naza vide kati nanga na pouvoir te. Naza pepele. Mais soko lingo tonda. Tout dépend de ta bouche. Bible lobi na proverbe, la vie et la mort, eza na pouvoir nan. Ya langue. Et Bible bakisi quiconque l'aime en mangera les fruits. Si vous avez sentir un vide katina yo, si Dieu a zane bandeli, alors il y a ça comblé. Le banzambe, je sens un vide en moi. Nzambe tondi sanga. Nazo sentir naza vide na makametali la force de prier. Nzambe tondi sanga. Nazo sentir naza vide na makametali la sagesse. Seigneur remplis-moi. Nazo sentir naza vide nzambe na makametali ko sunga bato. Seigneur aide-moi. Nazo sentir que naza vide dans ce domaine. Où est tali côté ya sango malam. Nzambe tondi sanga. Nzambe nazo sentir que naza vide dans domaine. Donc bana ko yebisa kan nzambe bisiko yo za vide. Mais le gars le bosse intérêt nani? Ko bana ko lo bana nteke nzambe nazo sentir na ndako nanga congélateur za tete. Ko bela na congélateur te. Wele la nanu we za bokonzia. Le reste balobi ba ko pia bidona. Siko soki nzambe lobi wele la liboso yanga. Oh, et tu as copié na sima. Yo siko sali le contraire. Akope ça? Ya ko monto zwakate. Kwa lobi liboso bokonzi nanga. Oh, nyo se tika linga moko na yebi na kopesa. Mais biso siko comme le contraire. Ce que to la moki liboso na yanga. Après ya nani? Est-ce que yo sali ndenge nzambe lobi na Bible? O sali le contraire. Partout où il y a le vide. Nzambe na ozomona ki tu es vide. Na lingo combler na batu. Nzambe tala place oyo eza vide. Nzambe la lingo combler on a pouvoir. Nzambe tala maman zo diriger bien. Mais elle sent en elle un vide. Nzambe tondi ça y est. Oyebi ndeko nanga soko za vide hein. Bidon eza vide boko mon pepeye. Et osani. Mais bidon na baba tondi sango na maya ta mo pepeye osani.
yango faut tonda. Tonda na pouvoir en Nzambe. Hein, église? Tonda na pouvoir. Donc, ce que ça t'a yé, oh, penza ya sola tonda. Moi, on a mes chers yé, ezate. Mais ce que ça pepele, a konangu na yo a kenoboy. A zeku na kenoboy. Tout le monde a batepele, a une église après église à Ketchilong. Est-ce qu'on a ça chrétien? A na confiance en Nzambe na yete. Si c'est vrai, ça qui a confiance en Nzambe. Est-ce que le location va te salir? Non. Non. C'est-à-dire qu'ils sentir vide quand ils naïe. Oh bah pesinga kuna etondi te. Faut na ko location na tondi ça. Yo so mona moyo muto bakeba kangi nzoto ko tambola bien. Yo bakangi yo nzoto. Tambola ka se batala yote. Yo bakangi yo nzoto. Pambo ma batala yote. Hein? Loko papa nga boy bakangi nzoto bazui basinga bakangi. Papa taba pesi loko yo ko zwango. Oko zwi lango ndenge yo mto bakangi. Biso bakangaka biso te meto bomba mande pa ya Nzambe. Moyo kanganga ezate. Nga na kangaka nzoto te. Na zwande oyanga na bomba pa ya nani e pa ya Nzambe. Au commencement Dieu nga na sima. Sako lingo beta nga na zaka na sima Nzambe. Olingo beta likofo mona ka Nzambe za liboso. Moyo beta ye. Donc je suis bétamable. Oyo ko luka nga na butu nga na sima Nzambe. Moyo mona nga. Parce que Dieu au commencement. Et si quand nous sommes vide, comblé en go. Ce que ça vide, il y a foi. Oui, bah, il y a que le papa qui n'a pas va sentir que foi est athée. Bah, il y a augmente nous la foi. S'il y a un vide comblé en go. Quand il y a un yote, quand il y a un yote. Même si vous êtes malade, oh, bah, quand vous êtes le bayangana na chena no pene. Nzambe, na linga église na ngetonda. Nzambe na linga kati église na ngetonda na puissance. Nzambe na linga na kati église na tonda na pouvoir. Ce qui mutazo kota, même azana milima ba sentir déjà que molimo na Nzambe ezawana. Nzamba ko sepla na yo. Makambo etikali, to continuer prochainement. Makamba ko lobeze belé. Ce qui to tien Nzambe ne bandeli. Les loto yekolika ce qui to tien Nzambe ne bandeli. To ko zo biloko mine. Biloko mine wana ko banda lelo déjà banda ko lukango. Eya na vie na yo. Soki eye bisika nini yo soko sentir que ça na vide. Alors yebisa Nzambe nazo sentir vide na domaine oyo. Tondisa. Nazo sentir vide Nzambe na makametali ko tanga Bible. Tondisa na connaissance. Nazo sentir vide Nzambe na makametali lo sambo. Molio mo santo tondisa na force ko sambela. Et nyonso wana Nzambe oyo to bondelaka akokokisila biso yango. Voilà eloko Nzambe alingaki aye kusabiso na pokwa lelo. Au commencement Dieu. Et ce que tu es bandeli. Ce qui kaka yaza ne bandeli ko keno lukaso mutu mususu. Alingaka bongo te Bible lobi c'est un Dieu jaloux. Alingaka te ko kabula lokumu na ye na batumo. Donc ce que ye pa na ye, confie-toi seulement et pas na ye. Et là te ko ye pa Nzambe, après Nzamba monyo sou quelque part kona a osepelate. Voilà exhortation o Nzamba lingaki aye bisabiso na pokwa lelo. Na ebandeli Nzambe. Et so to Nzambe ne bandeli. Makambo nyonso toko réussir. Et si ka force ezala ki te force koya. Et si ka domination ezala ki te to koma na domination. Et si ka pouvoir ezala ki te pouvoir koya. Et si ka autorité ezala ki te autorité koya. Et to komona ke bisika no subiso toko telema toko réussir. Tika Nzambe apambola biso.